N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Pona ko s'abonner eza nango facile. Beto ke baka kaka liboku yaye ngai dobika place ba mesonika abonné s'abonner ba fanatique ya papa masuaku bato tout balingaka ngai bokende ko s'abonner okotala chaîne moko ba mesonika akobima wana oke kaka kote ya coin wana ngai tala palasi mosi ba mesonika s'abonner ngeme baka liboku yaye ngeme dobika place yeni mbala moko okomi s'abonner yaka tala eloko moko ebimaka lokola ngunga lokola ngunga. Ya kin ya bana kin bandeko babone bokota bokota toujours bokota merci na confiance bopesaka biso na kati ya chaîne na bino kin ya bana kin mère canal oyo ba congolais baosepela yango partout na monde entier bopesi yango confiance bolingi yango mingi mpo bozwa ba information net mpe clair. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, merci ndenge boza kosabone, merci ndenge bosabonaki mpe boza toujours kosabone na chaîne na bino oyo boponi bozwa ba information ya solo. Toloba makambo oyo ya danseuse, ex danseuse ya Werrason Mondongo, par rapport à ba vidéo pornographique oyo ebimi na mobali na ye. Toyebi te bota mpe place yango esali mpasi. Aza fruit ya Werrason, soki intéressé biso parce que azalaki danseuse ya Werrason. Asala mpe eta na ye, asala impact na banzembo na ye, esala impact na badanse oyo ye abinaki na kati ya maison mère. Bato ebele basepela nango. Yango intéressé biso, tolobela yango lelo. Pourquoi kaka eza bamusicien ya Werrason? Touta komona Pi Roger, système ya mutakalisation ya Pi Roger, toujours epai ya Werrason. Musicien aza moko ya bamusicien ya Werrason. Tozomona mutakalisation ya Pi Roger ezalaki vraiment impact par rapport ndenge atindaki mwasi na vidéo. Et après wana tozo komona délire ya Héritier Watanabe, toujours bamusicien ya Werrason. En tout cas, tomona mpe bamusicien mosusu esalama, mais bakote kaka bato aweyaka eza mpe mwa trop. En tout cas, boteni biso rigueur te mpo tozoloba oyo tozomona lelo. Tomonaki mikolo toleka, tozomona mutakalisation ya Héritier Watanabe na Naomi Mando oyo eza toujours partout. Eza mpe kutu awa na kati ya Kini ya bana Kini, eza na batelefone ya bato, eza partout. Mais lelo touti komona lisusu ya Bakaye Mondongo. Bakaye Mondongo aza azalaki danseuse ya Werrason. Tomoni, paraît-il, toki baversion ebimi ebele ebele ebele. Paraît-il ezalaki na mobali ya bato, paraît-il bamelisaki masanga, paraît-il bamelisaki biloko ya bakwiti mpo bafilme ye ayeba te. Mais ezosalaka mwa soni mpona biso communauté congolais, biso bacongolaise. Babiloko wana esalamaka mpona biso, tozomona ezosala bien te. Bamusicien ya bamboka mosusu esalamelaka bango te. Pourquoi kaka bamusicien to mpe bastar? Eza lokoso ya mbongo to eza nini? Parce que yo oza moto olekaka na télévision, ozondima kose permettre. Tobeti na oka ya Pi Roger. Pi Roger ezalaki lokoso ya mbongo to mpo ozotindela mwasi système ndenge ezalaki kaka nde tomonaki. En tout cas, faux. Tomoni oyo ya Mondongo oyo, nini yango esali ebongo? Eza balokoso ya mbongo to eza posa ya mbongo to ezosimba lisusu te? Po Mondongo yango toyebaka place akendaka susu te. Mbala moko to retrouve aye koretourne en mutakalisation. En tout cas, epesaki vraiment mpasi mingi. Eza soni so tolobela yango boye. Soki eza intéressé biso parce que soni oyo ezosala biso communauté congolais partout oyo tozalaka na monde entier, komona biso bafille na biso ya bacongolais, tomona bacongolais, bacongolais mpe basala na badélire oyo ezosala vraiment esengo te. En tout cas, eza mpasi mingi. Bandeko na biso bacongolais, vraiment toluka to mpe to se changer, to changer par rapport à bakote wana. Eloko wana ezosala biso soni na communauté partout tozoka. En tout cas, soni vraiment makasi. Merci beaucoup. Toza wana mpo tosolola. Tokoluka mpe toluka Mondongo, toyamba ye na émission na biso, toyeba eloko nini azalaki na kwiti, ezalaki nini nde moto asalaki bongo. Bosabone massivement. Merci nde bosabone, bosabone vraiment massivement mpo topesa bino information. Toyamba Mondongo, tosolola na ye par rapport rapport ya makambo oyo eleki. En tout cas, merci beaucoup nde bozalaka ebele mpe baconfiance bopesa biso mpona bosabonner, bozobenga biso partout dans le monde. Merci, bozalaka branché, bozala décidé na chaîne na bino Kini ya Baleki. Abonnez-vous massivement. Katolike odobiki lisusu wana.